Bote mingi na balandi ya manaka ya Canal Congo Television bandeko batali balinga lokolo ya Congo ngonge koki topesa kabino sango olokota la Lingala. Tokene musika te tofunga sanga biso moko mwalelo ngambo munye mwa ekolo pona koyebisa bino te bitumba munye mwa ekolo Congo Democratique ezali kaka kokoba na boyimbula matiaga ya pekisi trafic na ndele ya Goma pe kuchuru serafe yonkai apesi sobule bwa sango toka lokolo. Makambo tombe bitumba biye bizali koleka na munye ekolo Congo Democratique ezali kokamisa moyi ekolo Congo Democratique moko bosi mete uta poso eleki. Bitumba bizonga ki lisusu makasi kati ya batomboki ya M23 na mpinga ya FARDC epai wapi bayimboka bazali kokima bitumba pe masasi mazali kobetama na ndenge ya kosakana te. Zoka nde mpona moyo wa lelo, bitumba peza bikomi pene pene to pe na nzela oyo eza kouta Goma mpona kokende Rutshuru. Epai lisusu bosimba ete mokolo mwa lelo, mituka miyemi ezalaki na ngambo ya Rutshuru ezali lisusu na nzela ya koya na Goma te. Pamba te na katikati na bango, bituba bizali ko salima peza makati pe bamboka mususu FARDC azali ko uzwa. Tope basusu pe, batombo kwa M23 bazali ko zangisa bayimboka kimya. Na boye, mbula matari ekolo Congo Democratique, akwa yuko tika bani ekolo Congo Democratique, batambo alisusu na nzela ngote. Talatina apekisi mibembo nyoso esale makawuta Gomba kino na Rutshuru, tope na Lopoto, asisman de trafik na nzela wana. Na maso mae, toko suka boni ya solo. Ekolo lokola Rwanda, ekoma konyoko lopeza ekolo Congo Democratique boye. Bitumba oyo, ekosuka ka peza mokolo nini, kotala bana mboka ndeba zali konyoko mape kukufa bo lokola mutaza kolobela banga zali te. Ba imboka to telema. Atako ba Amerikeni bazali koloba to onui avandi nakati esika. Te ezalaka pe boye te, loko nyonso ezalaka pe neba delpe suka. Kasi akomona batu baki maka bitumba tango nyonso boye, ezali peza kopesa lokumu te. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokende sasa ipi na ituka ya maindombe, sena likambo itali ko zanga komibati ya malamu pa nako yebi sabino te kino le lobi tumba tope kimia na ituka ya maindombe, mingi pesa na teritua ya kwa mutu izali na ino teto la ndabule wa sangu. Toka lukole. Ituka ya maindombe, izali moko ya bitumba na kati ya bituka tuko mibale na motoba ya Republika Demokratike di Congo. Etuka ya Maindombe, ekabwani na etuka ya Equateur, etuka ya Sankuru, etuka ya Kwilu na Ebale, ya Kasai, pe ville, province ya Kinshasa, na République du Congo, na zaya fleuve du Congo. Etuka ya Maindombe ezali na ba territoire mingi, Ndakisa Oshwe, Kiri Inongo Kutu, Bolobo Mushi Kwamut, pe Isusu. Etuka ya Maindombe, etuka ya kimya, pe ebimisa banganga nzambe pe banganga mayele ndenge na ndenge. Lac Maindombe oyo Roi Leopold II atiaka yango lokola domaine privé na ye. Etuka ya Maindombe oyo lisasi etikala kobeta te. Etuka ya Maindombe etuka ya lokumu oyo moto nyonso abandaka kotosa. Lelo etuka ya Maindombe ekomi esika ya liseki. Etuka ya Maindombe ekoma fulu oyo moto nyonso asengeli kubwaka matite pe bosoto na ye. Mabota ya Lac Maindombe oyo e bazalaka kobika esika yoko, lelo ekoma etuka ya batribi baka bona, kowelana, pe kobomana. Otala boye omoni batende na bandenu bazali koyoka na te, ozonga boye omoni likambo ya bateke pe bayaka, bakomi kobomana pe kowelana. Pase pe mawa omite matango makamba boye mazali kusalema. Nani peza azwami sima ya makamba mabe boye manso? Bino bayi politique na bantoma ya Maindombe bayi bayi mboka batindaka na parlement. Kino mukolo lelo bozali koloba nini? Musala nini bozali kosala? Bozali kozela kaka mapona mimako mabongo bokele kokosa bango na maloba ndebo mesani kokosa bango na esika bo bundela bango pamba te bitumba oyo esila. Omoni tina balobaka ete muninga malamu bayi bakaye na tango ya pasi. Bakende lisusu kolamwisa papa Pierre Lebi Jelitite, Joseph Singa Uchu, André Bobeliko Lokonga, Mandumbu Bulanyati, to Cardinal Mosengo bala mukautoba ya kotala makambo oyo mazali kosalema. Soki ya solo bato oyo nga na tangi balamuki mukolo malelo, bako sepela peza na makambo oyo mazali kosalema. Na tango ya Kondo Marechal Mobutu Sese Seko azalaka mokonzi na kati ekolo Congo Democratie, minduki to makambo mabe matikala kobeta manakati ya province ya Maindombe te.
kasi sima na ye tala lelo makambo ezali kosalema na makambo ya boye province ezali kokende liboso to ezali kozonga sima nzoka nde ntango bato bazali kokima ntango nyonso bitumba bato bakozwa ntango ya kolona to ya kosala misala mpe bana batanga malamu te makambo ya boye ezali kozongisa mpenza mai ndombe nsima mai ndombe ekomi lokola bakambi bazalaka te ezali mpenza na mokambi ya etuka mpe na baadministrater territorio oyo bazali kokamba enguba ena bazali mpo na nini makambo mabe bazali kosalema boye wuta mobutu akendaki no lelo mai ndombe ezali kaka ya kokufa mutu akolobela etuka oyo azalaka te na esika bato bamesani kovanda na bapasi na bango ndenge bamesani kasi lelo ekomi lisusu bakimaka bitumba balalaka na bazamba bato bakufaka bakundaka bibembe ezali kosala mpenza malamu te nani mpenza azwami nsima makambo mabe maye omoni ntina biso na kati ya lokolo ya kongo tolobaka ntango nyonso ete soki omeki kolia nguba na kati ya mai okokoka kobomba poso te bana mai ndombe baza na posa ya kimia bana mai ndombe oyo na 2006 baponaki mpenza mwana mboka Jean Pierre Bemba Kombo Kombo na monoko ezali kaka Ikwe na maponami ya 2011 ezalaki toujours Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba bongo na 2018 Kombo etangamaka na province ya mai ndombe ezalaki ya mwana mboka Martin Fayulu numero 4 bana mai ndombe esengeli kotelema makambo ya bitumba ezali mpenza malamu te esengeli kovanda mpe koyekola ndenge nini etuka oyo ekoki kokende liboso lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana totika etuka ya mai ndombe tozonga awa ningoma mokonzi Kinshasa mpona koyebisa mino ete basali ya société commerciale ya transport et port esepete na bokuse batomboli mingongo mpona kokumisa misala miye bakambi babango bazali kosala Serafin Yonke mpe Olivier Longwango bape biso bolai bwasango toyoka lokolo mosala moye bakambi ya sika société commerciale de transport et de port esepete bazali kosala ekoki kotiolama ndenge bantoma basusu bazali komona yango pamba te epai wapi na palais du peuple bazali kozwa misolo mpo na kobengisa bakambi to mpe kosala bainterpellation alimentaire maloba mayema bimaki na minoko ya basali ya kompanie ena ntango babimaki na balabala mpo na kokumisa mosala moye bakambi na bango bazali kosala yoka lokole ata baza na kanda makasi depute wana oyo aza na assemblée nationale wana aza na maîtrise moko te mpona onatra aleki abandi koloba bilobaloba oyo alobi wana me biso toyebisi ye mpona DG Martin Lukusa atika asukisa soki te bagen onatra tokolanda ye na nzela na ye ya solo Martin DG Martin Lukusa aye na onatra akuti onatra na kao désordre banyongo badege nyonso baleka awa bafutaka na banyongo après 3 mois banyongo na babanke mais miracle nini oyo DG Martin Lukusa asali onatra azwi mbongo wapi mais asali befort akanalize barecette nyonso onatra asali befort adéplace atindi bato nyonso oyo babandeli kotimisa bakoyiba bambongo onatra bakonge mabe eza wapi nani oyo batindaki na onatra azalaka département ya libela ezala département moko te balobaki abotami département akufa département ezalaka te soki konge ye eza conventionnel il faut mutu akende konge kopema eza mabe te tokoma kofutama chaque le 30 tokoma ozwa salaire na grâce ya Martin Lukusa azodefa mbongo moko te na banque moko te afuti bapensionne baexécuta nyonso afuti bango na recette ya onatra asali miracle moko te abimi pension mpo na nini ndeko député oyo peuple votaki olia lobela makambo oyo tozala nango posa a soutenir onatra basenga onatra bambongo mpona bal relancer onatra ya bandi koloba makambo oyo eza ta na sensité groupe électrogène esali nini eza ba groupe électrogène ya onatra yo koloba ngo na assemblée nationale mpona makambo ya groupe électrogène ya onatra eza soni mpona makambo oyo ndeko député alobi atika Martin Lukusa kimia biso basali onatra toza nsima na ye lokole ya Congo ndakisa ya na sango mosusu bosengeli koyeba te bandeko misato baye bazalaki kosenga lisungi epai ya tata mokonzi wa ekolo uta cortège na ye etutaka bango batikala na pasi moto ya kotala likambo ya bango na miso azali komonana te Serafin Yonke mpe lolaki nyamba bapesi bolai bwasango toyoka lokole ntango nyonso na lokole tolobaka ete mutu aokomi kolala na mbeto
Comme kakobosa na mitoko oye kolisa yote. Trobi boye pambate. Ezali na bandeko ebele mingi penza ya bayi politik. Babosa na katango yinso ite tango akomi na ibonga songolo. Batuba ye baponaka ye. Ibota oye kolisa ye. Pena bandinga oye kola na bango. Atala kabango lisoso misute. Akoma komona bango lokola bato pamba. Bandeko baye basa tubozali kotala na bilili. Babota makana bokonote. Kasi lokola mukonzi ya solo ayeba na ka ete soki bayimboka bazali kosepela na ye. Na boye bandeko bayeba sato bakendaki na libanda ya pepo ya Ndili. Pona koyeba tata mukonzi ekolo Congo Democratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Mokolo autaka na ekolo Israel. Mubu muleki ya 2021. Na sanza ya zomi na moko tope mwa de novembre. Tango bakom na sote de moton ya balabala liberation ex 24 novembre. De mutuka moko ya cortège ya tata mukonzi ekolo Congo Democratique. Et tout à qui banco. Passe pe marwana mitema. Lokola nzambe abate la kaba oyaye. Batuba ye, toba ndekuba ye. Bazwa ki liwate. Naboye, kino lelo bandekuba ye. Tikala na pasi na nzoto. Na mokolo mwa lelo. Kaka ndenge bosali koputala bango na bilili. Sima likama liyende tata mukoze kolo Congo Démocratique. Azwa ki mukano pe atinda ki bango na l'hôpitalo. Ya HJ ya premier rue ya Liberté. Kasi, lokola mbonga kufuta. Ezala ki lisusu te. Deba bimisa ki bande kuba ye lokola bambwa. Kino lelo mutu azali kotala bango lisusu azalite. Na motema malamu tata mukonzi ekolo Congo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Nde atinda ki mboka kati ya bakonseye na ye. Alande na bande koyo malamu pe atala likambo na bango. Soki ekosuka boni boni. Ya pasi pe mawa ezali ete ndenge tolobaki ete. Mutu tango komi kolala na mbeto abosani bitoko yekolisa ye. Nde konseye oyo akenda kaka. Ndenge mungwa ekendaka na nzungu. Na bisaleli ya boyo toko suka wapi? Na 2023 nde mboko suka lisusu po ba imboka bapo na bino. Mawa. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Totika la kaka na ngamba bandeko bana. Bandeko ba landi. Sasa ipo na kolanda. Moko na bango ninga beta ki lokole. Sene lobe ya sira feyo nga ipe lola kinyamba. Toka lokole. Totika la kaka na ngambo ya bandeko ba yebasa to ba yebazwa ke likama na cortège ya tata mukonzi ekolo Congo Démocratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Pona koyoka ndenge babetaki lokole na elobe na biso tango tokutanaki na bango na pasi pe maro o mitema. Nanga eza boye tout droit et pas mukonzi ya mboka. Po tozalaki victime na cortège R président abutaka Israël le 4 novembre 2021. Tokenda koyamba papa na aéroport. Tout ça qu'on a depuis Tongo, Sindé a eu 15h, 16h. Na poya à cortège, Moutouka président a eu tout à biso, na niveau à saut des moutons sur 24, en face à RTNC. Baye comme ma biso na hôpital, tout ça qui hospitalisé, et si kaye moko président Mukonzi ya mboka, tatoa e kogo ayaka kotaka biso visite. Na HJ. Après, agoba na biso, en tout cas, nzamba kumisa mapo, babengi nga tro e pa batu, agibanda keno mutuka na yo bomi batu. Me na kuti bino anvi. Eske ya moya ko transfere bino ba kendo trete bino gibanda, me dese na ya robino tope sa confiance na HJ. Mokonzi ya mboka atunaki biso ba adresse na biso bisika tofandaka condition nini ya vito za kanango talobi je vais faire tout pour vous sauf rien oya bino ekogeka na kimia ekipe moko ekozala pona kogandega makambo na bino pe mokonzi abima abimi na ye akei ekipe president tikaki biso po gandega biso tosundoka maki. Na hôpital esika président de la République ayaka hôpital pe benga na biso ndeza boye to vivre na moment critique na to mene vie critique toza na gisungite to ye tant que mukonzi ya mboka kara de bon fonctionnement papa toza peuple o papa etie na gobaki le peuple d'abord toza ba congolais oyo gobaka ke non Congo mon pays papa to senge pa na yo sunga biso. Ce qui est sungi biso te papa, eza pas pe mal. Nazaraki na choc au niveau ya bassin, pe na niveau ya gipeka, tine na bo na kuka gisusu kome mamoto te. Nde difikito naza nango ya ngwana.
lokole ya Congo, dakisa ya mbongwana. To sukisa sango ya biso moko mwalelo na sango eye. Bapandi sango ya lokole ya Congo, bameki komanya na tina mbula soki ebeti awa na Kinshasa, ndenge enguma mokonzi Kinshasa ekomaka Florin Benga apesi kolewa sango. Sima ya kolekisa sanza misato ya elanga, République démocratique du Congo, mingi penze ngumba mokonzi Kinshasa, tokoti neleko ya mbula. Na mokili batu ya mayele balobakati, moto ya mayele ya mona kamabe na mosika pe ya mibomba kanatina te mabe ya ngwe komela yete. Sanza misato na ndambo, naloba sanza mine tolekisi na elanga, ezra kili bakuli nzenga pona bakonzi ya mboka, teba salami salami ye misengeli. Kolongo la bosoto kati na talase, kobongisa nzela, kotonga talase ya sika, kobongisa bisika binso ya sika zelo yukanga nzela ya mai tele kate. Zoka ndene ngumba mokonje Kinshasa, maseki ele kimingi. Tokotisa politiki na makambo nyoso. Yango wana, tokobanda kolela ntango iso zambi, tozali kozwa makambo manso lokola maseki. Kini bopeto, ebeta ntangwa makasi lokola ngonga ya mumpe. Kini bopeto, mbula oye ebeti mokolo ya lubi, elakisi solo tena Kinshasa, eloko moko na ino esalamite. Tala mboka ndenge zindi, tala bosoto ndenge bimi, tala milangi kati na balabala mawa. Tala nzela ndenge bukani, tala ndenge bueta, esalami na kati ya nzela. Mbula ya mokolo malobi moleki, elakisi solo teneno tosale mosala na mboka te. Namona eloko moko na mboka nangai, bakonzi na biso maloba na bango, ele kaka misala na ebele. Joseph Kabila Kabange, abandaka na revolution la modernite, akenda atika mboka na 5 chantier, misala mpe esila te. Félix Tshisekedi ayei alobi, Congo kokoma Allemagne d'Afrique. Kasi tala te mbula kake ya mokolo malobi, ekomisi mboka boye. Bongo soko ya mibale beti, tokokoma Allemagne d'Afrique, to tokokoma lokola mpela na tango ya Noa. Toka mwanite, omoni tina bakolo baloba, elengi na mbonda, musala izali. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bande kubalilandi, balinga lokole ya Congo, sango oyo ya mbula, suki ebeti awa ningoma mokonzi Kinshasa, nde suki manso tolengila kipona vini moko mwalilo, kasi suki bo sepeta kina sango epa iwapi bozwa, mbobu waka maboko ya mbe epa ya Christian Banzolo, Olivier Longongo, Fabrice Ngudi, pe basango lile kamama kina Serafe Yonkai, na komo na bango banso na tombe vini bulani malamu ya manaka ya Canal Congo, televizyo tukute mbala sima.